Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino Image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino Image, panza sango ya Congo. Ouais, merci, merci beaucoup. Na bajusu balandaka Kinal Maleko nene nayebisaka bino ke no makambo eyaka tout le temps, tous les jours. Donc makambo eyaka, nayebisaka bino ke naka artiste complet, bato batiaka tembe. Merci beaucoup. Derrière la caméra toza na Edino, Edino Bilengi, Edino Image, panza sango ya panza sango ya Congo, ye moko na ye moko kaka. Merci beaucoup na assistance aussi ya Willy Kunda, Kunda ya ba Willy. Merci beaucoup à ye moko Gilva, hein? Gilva vraiment Manteka TV. Gilva Manteka TV, en tout cas yo yango wana quoi. Donc merci à Mathéus Lisomba, Congo ya ngana yo, babi Congo ya ngana yo, Mathéus Lisomba, en tout cas merci beaucoup na sima assistance à bino, en tout cas merci. Ne sabino ka kino affaire oyo toza nango, affaire ya Papa Wemba, biso toyebi kino les grands mokuri, hein? Donc Papa Wemba ne ayesaka bino kino depuis disparition na ye, 5 ans ya disparition ya Papa Wemba, naoyesa bino so ngai nalobi bomona kino, hein? Nakoseli bino, boyebi na kinge biso toyebi ke tozala na bekoko wana na mambo bamusicien, abekoko abeko, boyebi bino so wana na mambo bamusicien na kati ya Congo wana, so moto akufi ya ye wana, et puis asalaka makambo ndenge asala niveau ya Congo. Mais awa mpe na kati ya mikili toza mpe na be Marcel na biso oyo alandaka mpe biso, oyebi ke alandaka bamusicien elongo na baviva la mosika. Botala bandeko, so nayebisi bino bokamwa, bondima te, me bolanda bino moko ndenge ye moko akati bakunga. Donc voix na ye, faut voix ndenge azoniata bankunga le tolanda 5 ans ya disparition ya Papa Wemba Lekuru. Tala timu mpe ntina nazingami na mawa, nakomi très soucieux, très soucieux, ntina nazingami na mawa, nazongi te promise nanga libonza likei atangaka te, atandele atandele nga nakobonga yoyoyo, zelazela nabondeli yo azwa nanga. Kinshasa etonda pasi ya modèle na modèle, ntina nini nakufelaka yo mwana ya mayumbu oye yo nanga. Yemena motino nini nga nasala mpo natika mérite oyo etienga livema. Henri papa, ah, ah, mama, ah, ebela yoyo yoyo, motino nini nga nasala yeye yoyo, ah, ebela yoyo yoyo, motino nini nga nasala yeye yoyo. Nazingami na ngai yo, mawa na ngai yo, nazingami na ngai yo, na mawa na ngai yo, vérité yoyo. Petite yoyo, ma petite, petite, petite yoyo, ma petite, petite, petite yoyo, ma petite, petite, petite. Bolingo yango esilaki te. Bolingo ya sesisela. Bolingo ya sesisela o, bolingo ya sisi waze o, yo bolakisaka ngai epai ya papa ate epai ya mama. Hey, ngayo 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 nzoto na boyinga olinga. Ngodi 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 na ngodi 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 na ngodi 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 na ngodi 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 na bolingo yango esilaki. Ya Paris eza na monsieur l'abbé Marcel Etwamini Esamina, aza na mwa maloba ya koloba po ye aza nduliste. Abbé Marcel Pembele. Bon, boboto nzembo oyo vie na nga Kwempa ayembi eza korappeler biso toujours attachement ya Papa Wemba na église na ye catholique, po alobaki elongi ya Jésus bokolataka po bobomaka bato, nkombo ya Jésus bokolataka po bokosaka bato, elili ya Jésus bokolataka po bosalaka mabe. Ouais, merci beaucoup. Bonjour kolanda Abbé Marcel biso nyonso tolandi tomoni ndenge ye moko akati vraiment ovoka ba voix pena ba BP bimi en tout cas. Alors deuxième likambo loza nango eza likambo ya Njili, ba nzambe ya Njili ba bima bima ebele, ba nzambe ya Njili ba bima ebele. Tomonaki côté mosusu tomona que non Nikes bayaka nzambe ya Njili, ye pe onga nzambe ya Njili. Alors tomona côté mosusu Serado Maziku. Ye pe susu o nzambe ya Njili. Mais ngana koloba na ngati bandeko. Na beloko te mais na obalancer le to balancer élément moko bona régie bo comprendre nani osala mama bilamba bino moko ba image na dévoiler no kombo te bo landa image bo mona nani aza nzamba njili nani aza confirmer nani oyo ba confirmer ye na kati ya njili ezala ni 15 te sera tolanda www.com Serado Maziku Nzamba Njili nde nayebisaka bino idéologie eza moko. Tofandi une minute de silence mpo na mort ya Papa Wemba, ndenge Papa Wemba abimisa ngai na kombo ya Nzamba Njili, une minute de silence. Merci, merci beaucoup. Nayebi ke bokotuna wana nde nazoloba na semi présenter Serado Maziku Nzamba Njili. Nde nayesaki bino ke moto abimisa nga oyo apesa nga kombo ya Nzambe ya Njili, Serado Maziku Nzambe ya Njili, moto abimisa ngai ezali Papa Wemba. Papa Wemba akufaki le 24, donc yango wana tolondo bosana ye te etant que kolo idéologie. Yango wana bomoni naza kopesa famille na ye courage. Mama Amazon zala na courage, bana Papa Wemba bozala na courage, parce que tokanisi icône na biso ya musique Papa Wemba ndenge akufa, tozokanisa ye sur lelo. Donc eza idéologie moko ya monene. Soki lelo mokili mobimba na yebana na kombo ya Nzambe ya Njili Serado Maziku, ezali grâce ya Papa Wemba. Yango wana nazo remercier famille ya Papa Wemba mobimba, Kisasa mobimba, partout na monde entier. Nalendo bosana bino te, kitendi tolendo bosana ngo te, eza idéologie ya Papa Wemba. Ndenge afula Niarcos, afula ba Koffi Olomide, afula ba Emene ya Kwamambo, afula ba Juna Janana, papa na Dadu. Donc lelo ayo kofula Nzambe ya Njili Serado Maziku, mokili mobimba lelo bakoma kowela komba Nzambe ya Njili. Moto abanda komba Nzambe ya Njili Papa Wemba ndenge afulanga, lelo bato nyonso tu Nzambe ya Njili. C'est Serado Maziku Nzambe ya Njili. Ndenge na minute oyo ndenge eza boye, le grand journaliste oyo azozwa nga, donc moyen totia commentaire eza te. Nzambe ya Njili eza Serado Maziku. Ngai. Bato nyonso tu oyo bomoni ke oyo ayebi koma Nzambe ya Njili, botuna est-ce que Papa Wemba ayemba yo? Ayemba yo te. Même Dade Kanyoni a confirmé bango, Donc, Nzambe ya Njili. Ndenge eza boye, moto akotia Serado tembe, aza Maziku. totie ntembe, bilamba moto eloba. Nalobaki na kosala su makambo ya emisa bilamba te. Bato oyo bamoni kaka bango moko bayeba kaka ke, ah, oyo alati biloko ya boye. Japon. Ngai moyen natia commentaire eza te. Japon. Nde nayebisi bino kaka nazo contrôler quoi. Ah ouais. Dade Kanyoni a confirmé yango, Japon. Ici c'est du Japon. Ah. Tozo contrôler quoi. Ah, Japon, japonais, japonais makambo. Dade Kanyoni a confirmé. Eza te. Piri ser na ngai Fifi Kilolo, olobi petit na ngai kitendi kotika te. Ah ouais. Piri ser na ngai Beya, Beya Ricky Mbemba, Beya Mbemba na mobali na ye Jean-Marie Toulomba, napesi bino ba mbota trop. Et puis nabwaki vie na nga Pléger, ya Pléger wana coach na vie na nga Devi Vita. Donc Devi Vita Nkunku, bango ba coach ya bureau na ngai. Donc mwana loba mingi eza te, naza na kati ya Panama. Bana Panama boyebi kaka émission na koya nde na kobwaka moko na moko, comme ça boyeba ke Nzambe Njili yeyo oyo boyokaka, oyo bayembaka Papa Wemba fula motu mobimba, ngai eza motu mosusu te, ngai oyo boyokaka bato bayebi o Nzambe Njili, botuna bango bayembaka bino na nzembo nino bino ba Nzambe Njili. Mais ngai Papa Wemba moto abimisa nga, nazo reconnaître Papa Wemba ndenge afula nga, yango wana nazosenga merci na famille na ye. Mama Amazone mbote mingi, mwana aloba mingi eza te. Abu Pia nasuki wana na mbala nsima so nasala émission na kobwaka bato, nasuki boye bozomona bino mo mapangu bakata nzoto, mapangu balati mapangu na nzoto, mapangu ya na nzoto, mapangu nde tolobela nde lamba bilamba nde motu nde motu okata makambo. Abu Pia. Voilà, merci beaucoup. Naesi bino mo botu kolanda. Élément oyo nauti kobalancele bino tout à l'heure, bomoni ye moko, bomoni ye moko moto alobi ya oyo, ye moko, ye te, ngai te, ye moko Papa Wemba le pareil, moto apesa ye azala ye moko Nzambe Njili, ngai te. Boti kolanda élément, en tout cas esengage kaka ye. Bon, ndokanisa motu mosusu, mais bomoniki eza ye wana oyo bomoni na bilili. Merci beaucoup. Na élément mosusu yango ya misato ezali affaire Fally Ipupa du Cap, la merveille, Malabioche, le pibe de wolo de king, le Malabioche, le phénomène ke tokos neti na film. Toti kolanda biso nyonso tu affaire ezosillonne mikolo na bainternet, affaire zemi ya Niki. Biso tu toyebi yango, bandeko. Tozolanda élément tout à tolanda no mo élément ngo, mo élément moke, tocomprendre eloko nini avant naloba mwa vite fait. Perdu, bazoyeba te qui dit la vérité, qu'est-ce qui se passe. Soki tokoyoka ata mwa version de fait na yo. Ah bon? Nayebi te so oyo. Na sujet nini, par exemple? Parce que bawarrior bazofêter déjà disque d'or et puis album. Il y a des gens qui se font des thunes, qui prennent les micros, qui prennent des caméras, afungoli non, Fally Ipupa atie zemi X place, Fally Ipupa asali boye, donc oh, boye boye boye. Oyebi. Nayebi ke ozalaka mwa mal à l'aise koloba privé, vie privé na mais. Non, mais non, Shilungu, oyebi ke naza na actualité, actu tellement ebele, je pense pas qu'il faut tokota na bato bayebi ngai. Moi, je suis quelqu'un de principe. Nde na bebesinga babi na chezemi. Oui, tozozela. Donc nayebi te, dans 3 4 mois, en plus de sur quoi, des jumeaux, enfin nayebi te soki bajumelle, ce qui sera. Na chezemi yango mpa nani? Na poto. Na poto. Na poto, mwasi moko na poto, zemi. Ah, ok. Non, mais bon, est-ce que oza sûr na fana loba, napesa baréponse? S'il vous plaît, s'il vous plaît. Donc il y a des gens qui m'ont demandé à ce que je puisse vous poser cette question. Wana bato balingi vérité to, parce que la vérité mosusu eblessaka bato. Est-ce que baza sûr ke baza na besoin na répondre na sujet wana? J'ai aimé ya monsieur, napesi ye mbote, moto na nga mo Vincent Bolenge. Ayebisi nga bi nati lokolo namoni Fally Ipupa, mpo badescendre, il faut balukele bamensonge. Ye mpo achoquer bato, il faut aloba vérité. Ah, alobi bongo. En tout cas, na Vincent Bolenge, tout à l'heure je t'ai dit, il y a encore des Congolais qui sont intelligents, intelligents. Okobandela oko Vincent Bolenge alobi. Alobi mpo badétruire. Badétruire Fally, faut balukele bamensonge. Ye mpo achoquer bato, il faut aloba vérité. Donc oza sûr ke faut naloba vérité? Voilà, yango. Bon, na déposé couronne awa, na tie aigle awa, nazongi na Bandal, nazongi sikoyo DiCaprio la merveille ya Quartier Latin, parce que couronne wana nango lelo, ça ne me permet pas ya kokita, parce qu'en fait bato bayebi nga, bayebi ke naotiaka eloko mwa moke. Exemple, oyebi ke bato bafutaka ticket mpo bakota cinéma, bayebi ke oyo toyoki etalema solo te, ya nango film. Bato bafuti ticket, baketala. Bato batalaka, bake na Netflix, basomba baabonnement, bayebi ke biloko totala eya mamba lokuta, mais totalaka même film oyo mpo tolingi film. J'ai compris qu'aujourd'hui bacongolais bakomi na niveau moko ya kotalaka makambo même si ils savent que c'est pas la vérité. Écoutez, histoire oyo bozolobelanga wana, bato bayebi biso na poto depuis 2000 ti 2006, bato ya poto ya kala, je parle bien de bato ya poto ya kala, bayebi histoire. Évidemment, bato baye lelo nde ta mosusu baoninga bacomprendre histoire, mais je pense que bato basi babeteli bango histoire, bazosamuser na bango kaka. Ah, omoni, tout ce qui touche à Fally, ça donne des vues, ça donne des trucs. Mais bon, écoutez, la vérité ezaka ya mokuse. J'ai même pas besoin de donner trop de crédit na mabongo. C'est une histoire, relation moko ebandaki na 2000, je crois 2000 ou 2001, esila na 2003 officieusement, c'est-à-dire que sans papier katana. Et puis na 2011, mundele na France, toloba te Congo, mundele na France asala papier divorce, makambo tout plein plein. Tu fais ta vie et ya osala vie na ye. C'est la vérité. Oyo amoniki ya lokuta, aya na bapreuve, parce que nga nde naza boye, na bapreuve ebele na vérité. Wana aloba, nakotanga mpe ya protagoniste. Ah, na bato na bato baza na kati ya bahistoire. Non, echoquer bato trop. Je préfère que bato bayeba oyo bato baotala ngai. Je suis du genre moto ya liboso, nazonga azonga nsima trop te, hein? Vous comprenez ce que ça veut dire? Quand tu dis ba protagoniste, banani baza na? Oh, mais bato baza na kati te ya makambo oyo. So natangi bakombo oyo echoquer bato ebele, mais je préfère natanga bakombo te. Alors so bato bainsiste, prochainement ntango nakoya na kotanga bakombo. Mais ntango nakoloba boye, bayebi biso affaire na nga, nakotanga bakombo, omona bato bakoloba te. Je connais des noms, mais je vais pas donner. Quand je dis protagoniste, eza bato oyo bazali, bato bazali na kati. Dans l'ombre mpe bazo. Bref. Bato bazotala ngai, comprenez une chose: ngai naza moto nakendaka avant, nazongaka nsima te. Il y a pas de zemi etiami venant de Fally ta mosusu Molimo Mosantu. Il y a pas de mariage qui existe. Po alinga prouver le contraire, ayoloba le contraire. Il y a un scénario, soi-disant zemi ezali. Théâtre de chez eux. Soi-disant ekolongwa pour dire que pour t'incriminer, toi, obomi banango. Vous pensez que les gens sont bêtes? Bato baka bête te. Ata message là, oui, message. Voilà. Bato botalanga, les Warriors, focus album, tout ça. Les à côté, il faut oublier. Je viens de vous dire que voilà, makambo eleka na France, eleka na France. C'est-à-dire toloba te kelekaki na Chikapa o na Tshela o na Kine. Non, il y a des dossiers, makambo tout 2011. Eh, le monsieur, il fera sa vie, parce que même si je faisais dans ma vie, yo pe madame, tu feras ta vie, il y a rien. 2011 ti lelo 2021 nde makambo yango ebima. Il faut pas prendre les gens Bon, je voulais pas t'embarrasser, mais du moins, merci. Non, c'est bon. Ouais. Je pense que bato mosusu balingi na besoin to et puis botala baversion te. Na tisonga yo na lelo na ye na 12 heures nalobi A, na 18 heures nalobi B, na 20 heures nalobi C. Mais franchement, discrédité malamu. Bato faut bozala na mwa capacité moko ya kocomprendre makambo. Mot d'ordre eza kaka que je suis quelqu'un qui avance. Moto azongaka azongaka nsima te. Ngai te wana, nga te wana, nga te. Bomoni elema wana, moto aloba bongo, ye moko Fally Ipupa face à Nati Lokole. Ye moko Fally Ipupa alobi yango bien, alobi bien que non, ayebi eloko te, ayebi makambo ya zemi te, ayebi makambo wana te. Si basila na kala, ye moko alobi. Ngai bandeka maloba oyo alobi. Mais sikoyo, bandeko internet na biso, nayebaka te lelo sujet na Congo ekobima te. Lelo eza ata likambo moke, bato nyonso bazwi yango. Naboyi te, Fally Ipupa aza moto ayebani, c'est normal. Moto ayebani, balobelaka kaka, toboyi te. Mais so déjà moto aboyi na ye, alobi que non, ayebi ni makambo azemi wana te. Ça arrive aussi, bandeko, na bandako, ça arrive. Bomoni moto atie zemi, abimi na zemi boye, bino bokasika eza zemi te. Badéguisement mpe ezalaka ti, bako mpe kodéguise. Fally aboyiki, abiki zemi wana ya ye te, eza ya ye te, laisse tomber. Alobi bien que non, zemi na ye te, et puis ayebi makambo ya zemi wana te. Ye si basila na Facebook, réseaux sociaux nyonso. Nga Kinani Maleko nalobi si jone esala nini, esila. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino Image, elo na osenga yo shikote bango. Edino Image, banza sango ya Congo.